Si, bandeko, ya Gemena, les auditeurs Nyonson, Zinga Zinga, na ba territoire mosusu bozali kolanda biso. Kolo Yesu apambola moko na moko, tozali na ntango ya émission na biso. Le temps de l'éclaircissement, émission oyongayo abino, Nabesaka, Frère, Kiala, Kimbembe, Meda. Émission, le temps de l'éclaircissement, et Zali Pona, Kozoa, Siki Siki, Yamakomi, Nanzambe, Nangolo, Na Yesu Christ. Numéro Nabiso, Yamusala, ya, temps de l'éclaircissement, 081 168 11 59. 081 168 11 59. Kimia Yankolo, Zala, Namoko, Tuébike, Tuzali Kolobela sur la ruse des animaux, et aussi Tuzali Kolobela Nakat Nango, l'inimitié de la femme et du serpent. Tuzali na Genèse 3, verset 1er, et aussi Genèse 3, verset 15e. Tuzali Kolat Kaba fandi na gemena pe ubangi mobimba pe bande ko nyonso bazali kola na biso mame na basidu bangi bazali kola na biso bozala na kimia tokokendeke likomi na Genèse 3 wana par la grâce de Dieu. Yango tozali d'abord kosambela, tozali komitika na maboko na kolo Yesu Kristo, yende kolo liloba, yende liloba ya solo. Yende azali kopesa biso bomo, ya azali ko résoudre ba problème na biso. Tango tokimelaka pa Nzambe, ezalaka mpona tozwa ba solution. Bible elobi dans l'ère des tresses, na psaume 107, à partir du verset 19e, na 20e, l'écriture est biso dans l'ère des tresses. Na kati na komitungisa na bango, na kati na ba minyoko, ba belelaki Yahweh. Yahweh atindaki liloba pe liloba ebikisaki. Solo Nzambe azalaka Nzambe ya solution. Na kati ya likambo nyonso, Yesu nde azalaka solution, Yesu Kristo. Me Yesu asengaka aussi olanda nzela ye azopesa, olanda likambo ye azoloba, parce que ye nde azali Nzambe na bomoi. Libanda na ye mopesi pema za te, ye nde apesaka biso pema. Nzoto oza na yango wana. Mutu musu akopesa nzoto alolenge wana te. Nzambe kaka nda kela kiango Yesu Kristo. Pema oza na yango wana. Yesu nda sala kiango. Soka pesa ki yo pema. Sala ki yo lolenge oza wana. Yeba ki ako yuko rezoudre ma problem nyozo ko oza na yango. Meloko munene zamba sepela ka ezali ke otambola na ye elongo ndengo oza wana. Bomo ya lisumu esila. Kobanga kombo Nzambe ezo esika. Kotosa liloba Nzambe ezo esika. Oza na masumu ifo yambola. Longwa na mabe nyonso. Tangu tozali koloba boye. Ozo ya ndangai na nzela ya radio. Zwa conscience. Mizongisa moto. Nzela ozolanda ya mabe wana. Eko tongone loko mokote. Ezande nzela ya liwa mizongisa na nzela malamu. Sepela kolanda Nzambe, talela Nzambe. Tangu motema na ye tutami vraiment na Nzambe na bomoi, akotika yo ta ko résoudre ba problème na yo. Je te dis vrai, à part Jésus eza na mutu ta ko résoudre makambo na yo. À part Jésus eza na mutu ta yebi makambo na yo nyonso. Ayebi motema nao malamu, parce que yenda sala ki motema na yo. Ayebi makanisi nyonso salaka na yango. Tongo pokwa midi. Ayebi ba proje oza na yango. Proje ya mabe, tika. Yako kene ko sala bondumba na butu, tika. Yako kene ko luka soki hotel, ofuta mbongo. Ozo futa mbongo quelque part osala bozoba, tika. Zonga na nzela ya Nzambe. Libanda ya Nzambe bomo ezate.
Zera nyosa lisumo okolanda ealiwa. Bomo imemi ya komise perisanzoto masturbation. Ezaliwa tika. Soki babilo kwa nengwana osomone loko ezo tungi seyo kaka. Ola mukana tongo esengeni kako sesuye na bondumba. O regrete na simakosa la bondumba. Lobi lisusu. Ozongi kaka na bondumba. Oleli lisusu. Lobi wana makasi ezate ozongi kaka. Otinda message toko sambela. Le Seigneur est venu libérer les captifs. Jésus-Christ a été kokangolandé. Boye ya Yesu ezala kipo, lisumu elongwa na mitema na biso. Boye ya Yesu ezala kipo tozwa bolimbisi ya masumu. Poto tambola lisusu lolenge ya nzela ya mokili te. Ezate ke Yesu alimbisi yo ozongi lisusu nelo komoko. Il faut obikela bosantu nazambe. Bomo ya koina etika motema na yo. Bondumba etika motema na yo. Lokuta koina. Bomo inyonsu. Oyo Yesu Kristo azoko reproche. Etika bomo ina yo. Zwa conscience mizongi sa vraiment na kati na yo. Zamba lingi yo. Kola bwaki yote. Yangonda zoti ndelo inuba. Yebake tango zaliko mipesa na ngolu na zambe. Oko yebake zamba za kamalamu. Litongo nino zoti kakaka na bondumba. Vina yezo kanga makaka. Eloko nini ozozo a rekompansi. Oke yo sali bondumba obimi. Lobyo zisu randevu na mosusu. Osali su bondumba. Ozana libala, ozo kede kosala bondumba. Eloko nini ozo zwa, oezo tonga vina yo. Ozaka komi linga na lisumu na ba malediksyon. Tika nzela nyoso mabe na kombo na Yesu Kristo. Motema na yo esiko na mana kombo na Yesu Kristo. Soko za dispose, tango na zaliko sela la losambo oyo. Eke yo reconnaître mabena yo. Zamba kolimbisa yo. Zamba kosalisa yo. Kolo kofungula nzela na yo. Yesu akosikola yo. Yango nazali kosambela. Kotiko na maboko na kolo. Pe mutu nyoso za malade. Yesu ndabikisaka. Tosambela kande na kombo ya Yesu. Yenda kangolaka. Ndeto ko rekomande yo na maboko ya kolo Yesu Kristo a resoudre problème na yo. Ata ozala kolali balanda kayo kaka na saba pongi. Olali ozomona ba femme de nuit, ba mari de nuit. Ozo sala bondumba na kata ba pongi. Ezali milimo mabe pona ko kokanga nzela li pamboli na yo. Il faut être attentif. Yeba ke Yesu aza solo akangolaka. Mi pepe nyonso. Ya yo fandi na chambre. Ozo mi sepe nzoto na mwasi. Ozo mi sepe nzoto na mobali. Yesu alimbisa yo. Zwa conscience. Yeba ke bomo inyonso wana ezaliwa. Ezaliwa. Tika yango, lolendo, komimona baninga pamba, kochola, kofinga, kotongo, tongo, tongo bato, bomo ya mabewa. Songi, songi, nyoso oyo Bible zo pekisa, misala na nzoto, tika, zamba koyamba yo. Nazo sambela, nazo rekomande. Yo na bomo ina zambe na maboko na kolo Yesu Kristo. Yeo ya sungaka. Kolo zali malamu mingi zambe na bomo oi. Na zali dabor kobele la mawa na yo zambe ni kolo na moko na moko. O zali komo na motema na moko zambe na bomo oi. E koma misolo ki sonde le ker e le ren. O yebi bo zindo ya motema na moko. Lo lenge na zolo baboy. E singa motazana chambre. Esika moto azo teka biloko nena wenza zola na radio. Oya zole kananzela zola na radio.
Yesu zotanga motema na ye. Mawa na yo ezala likolo na ye. Pardonne sa vie, Seigneur. Oya zana katina libala. Oya kwaisa mina bondumba. Pardonne Yahweh na biya no monde yo roi. Bomo ina yo sambela bikamo Yesu. Esiko la bomo ina moko na makokolo. Pardon. Zambe ngoluna yonde na zali kobelela. Yondo zali zambe na mawa mosungi monene. Nani mosusu na kokimele pana Yesu kiyote, Seigneur. Yondo sala kabura mokango laka. Yondo siko laka. Ofongole la kabiso banzela ya kitoko. Oh, Jésus, sala ngolu. Nande konanga mobali bisika zali. Nande konanga mwasi bisika zali. Esika teleme azolanda. Esika fandi azoteka azolanda. Esika fandi landako. Esika lali na chambre. Azoyo kazolanda. Miséricorde, mawana yo likolo na ye. Siko la bomo ina ye zam. Lisumu eza la musika na ye. Mosali nyoso sana bondumba limbisa. Azamo umbu na yo. Kangola. Siako banga zambe na kati na ye. Botosi ya lilo banzambe kota. Yondo benga kiena nzela na zambe. Pesa ye makasi. Yako kima lisumu. Yako kima bondumba. Lo kutako ina. Bomo inyoso mabe ya wae. Elo ngwana bomo ya bana na yo. Zambe yondo za limulungi. Ngolu na yonde na sengi Seigneur de grâce et alisamana yango. Nazali ko senga na otango, mi pepe na maladi na telemeli yango. Ben puissance sexuelle na mabala, na longoli yango na kombona Yesu. Mabala na bande kwezala na kimia, na kombona Yesu. Banvutumanyoso hemoroidal, banvutumanyoso demoniaque, diabolique. Seigneur, ba faiblesse sexuelle na mabala. Elonga na kombona Yesu Kristo, yondo zali molongi monene. Kololo boko na nguya. Ekangola, maladie na ba trompe. Sterilité na bengani yango na kombona Yesu Kristo. Ki e kombana longoli yango na kombona Yesu. Na déclarer ko bota elanda zam. O Dieu grâce de paix et miséricorde roche Jésus. O zali zambe na pole lisibana mai na bomoy. Molongi na solo akangola ka. Lokuta esike fandi na ndeko etika ena kombona Yesu. Bomo ina bondumba etika ena kombona Yesu. Botosi lilo bana yo zambe zo esika. Kolo zali monene mingi zambe. Talisabi kamo na yo. Kokisabi le mono kitoko. Fongola bomo ina bato ya wena biyano. Ba oba sa malade. Ba siko la ma. Seigneur, monte a tension. Ba hyper tension. Ba hyper tendi. Tension son anormal oh Dieu. Situation difficile. Ya wena biyano mon Dieu mo wa. Ya be stoma. Ya welo biko elanda. Zambe yon dosa monene Seigneur. Grandeur na yo simba zambe na bikamo a Yesu Kristo mon Dieu ba prostate cancer ekima ya we yondo zali monene sida ekima ya we na we azali kondima yondo sala kanzambe minene sorti no za maladi eza la zambe na libungu eza la bakiste eza la miom loboko no na nguya nde sala au nom puissant de Jésus Christ grâce na yo zambe e kango la bomo ina bato Seigneur de grâce e bikisa ya wa ba onyo so baza bloqué. Asala likambo zo resirte. Nzela na ye ya baktivite fungwa. Na kombones. Onyo sabungi saki. Oza dia restauration. O restaure ya we na nguya Yesu Kristo mon Dieu. Na kombones Yesu Kristo. Ngolu na yo Yesu. Esi mbabiso na olo sambo. Ngolu na yo kolo na kembo e visite moko na moko. Na rekomande Seigneur. Tango ya liloba na maboko na yo. Na sengi lo boko na yo na nguya. Yangonde kamba biso Seigneur. Fongola banzela kitoko. Pesa biso buanya. Toevi kote ya te. Yonde mote ina solo. Pesa nga buanya ya we. Pesa nga liloba na yo zambe. Pesa nga izambe solo na yo ya tango. La parole dit a propos. Pesa nga yango zambe na biyano. Fongola maele na batu. Bayoki bayoka malamu. Koute pa na yo. Na kombo na Yesu Kristo. To sambeli boyo kombo ya lisiko na biso kombo ezali kolona nyoso na nzela na yango nde to zilobiko na kombo na Yesu Kristo to lobisolo amen. Kimia ya kolo ezala na moko amen. Lipamboli na zambe bomba yo vraiment na tango zingi kolanda liteya amen. Sur Genèse 3 verset 1 na verset 15e.
tozali kotanga yango toza na continuité tozali kokoba toujours na malakisi na biso o tozali koteya tozwi verset premier ya Genèse chapitre 3 tutangi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin? Nazui, verset 15e. Toujours à Genèse 3. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Que Dieu bénisse cette parole au nom de Jésus-Christ. Amen. To tamboli déjà na katina malakisi na biso sur la rise des animaux et aussi inimitié ya serpent na ya femme. Ce qui te roi ko sala rappel moke to talisaki ke verset premier ya Genèse 3. Oui, il dit, le serpent était le plus rusé de tous les animaux des champs. Toloba ki boy, l'iteya oyo, bateya agara ke serpent zala ki rusé, ba animaux mususu bazaki na rusé, tolobi l'iteya wana nzamba yebi yango te. Eza lokuta. Bwaka lite ya wana. Yango tozo ke de ko confirmer na écriture ke tangu balobi plus risé. Elingolo ba barisé baza. Yango ne na France, na français ba benga la superlatif. Tangu balobi le serpent aza plus risé. C'est que barisé baza. Na senga ki na yo mote inyos ozande konanga branamiste ou ozana message ya frère Branham le kana etandozo verset premier lobela ngo bato soko lobite c'est que kota l'église des saints Basali basa wana na kemena ya basantu bako yambayo. Poko kuka ko explique ango te verset 1. Donc, na senga ki yango. Po ifo ko tambola na kati ya bosolo. Ko tambola bulungana bulungana te. Tambola na bosolo na kati na malakisi. Écriture ici, serpent aza plus risé. Cela veut dire les autres animaux sont des risés. Yangonde la pensée du Seigneur, l'écriture. Total, c'est qui aussi, Bafani Nyosagemena, verset 15, il y a Genèse 3, Tolobaki. Utilisez, soit même livre, na yo zan angon a message à Branham. Osa soki na doctrine nim. Zwa ba livre, zwa matéya. O ete Genèse 3:15. Bosota première ligne, et ate. Inimitié ya serpent, na ya femme. Directement, bokwe ina inimitié ya postérité serpent. Na postérité aux femmes. Émission le temps de l'éclaircissement. Et ça poison qui s'en manque na manque d'abord. Ne bandeli ali komi wana ya Genèse 3 verset 15. Inimitié
ya femme na ya servant. Yango nde moto ya likambo oyo tozana yango. Kolo Yesu Kristo apambola moko na moko. Na botamboli na biso. Oyo nyoso tuzuru bangona kibondeko. Tolinga katoza la ensemble na bandeko na biso nyoso. Bao basa na ba doctrine mabe, basa elepantir na ba doctrine mabe. Ba kota na ensemble de saint. Ba kota na parole véritable. Souci na biso yangwana. Soki tozo te ya boye. Eza po bandeko na biso. Oyo nyoso goza na ilakisi ya mabe. Atika yango po lilakisi ya mabe ko biki sa te. Et comme on a 1 Corinthiens, chapitre 1er, dans verset 21, et le lui, puisque le monde, avec sa sagesse, n'a point connu Dieu, il a pris à Dieu de sauver les croyants par la folie de la prédication au Jésus. Donc, Bible le lui, on a 1 Corinthiens, verset 21, le col à Mokili. Na bwanya na yango eyebi zambe te esepela seki zambe ya yei abiki saba oyo bazali kondima na nzela ya liboma ya liteya liteye bombi sali pasteur kosakana na bana zambe te. Et loko eza mabe, repens-toi. Po batozo dirije wan. Zamba sopa ki makila pona bango. Soko yoki da ta conscience. Et loko yozo teya. Be kriti yozo teye melango. Repens-toi. Libota wana, zambe a sopa ki makila pona bango. Ko sakada na via bana zambe te. Totambola ki na kati ya koloba na biso. Totalise ki surtout boyeke. Zambe alobaka lolenge moko to mosusu. La topesa ki Hébreux chapitre 1er. Na verset 1er. Zamba talisi biso. Ke alobaka pe azozongela. Mais a changé. Lolenge. Nde na pesa ki ndakisa. Nazwa ki Genèse 41. Natanga ki verset 25. Esika Pharaon alota ki bandoto na emibale. Alota ki bandoto ya bangombe. Aloti pe bandoto ya banzete. Pona eza la ki bandoto mibale. Ayebisi ba sage na ye. Parce que toute nation est conduite na ba sage. Roi zawana, mais ba sage bantura ka roi. Bangonde basimba ka décision ya ba royaume. Na Genèse 41, Pharaon ayebisi ba sage na ye bandoto. Moto moko ta yebakiamu. Nde oya zalaki na kacho ensemble na Joseph. A se rappele. A lobe zana motomoka zana prison. Ye alimbo la kabandoto. Non, na sepela gane lobe la Joseph tanga yaki. A lobe ki se ne pa moi. Pharaon. Ezangate. Yahweh nde. Ne lo konne soto pe saka lo kumu na Yahweh. Même dingi na zote ya boe. Nga na za zoba. Na maele te. Boyebe onyoso ezande ya nzambe. Na gobeta tolo na ngote za ya nzambe. Na zo presente kaka kom dispensateur. Na zo zwa o ya pesi. Nde na tieli bino. Joseph bandi kolimbo. Totana ki verse 25. Joseph tanga lot ayoki ndoto ya banyama. Ndoto ya banzete ayebisi Pharaon na verset 25.
alobi oyo faraon aloti eza eloko bon moko ah seke moli mona nzambe ekoki kozwa nzete place mosusu na écriture mosusu ebimi ngombe ebimi nyama ayei na verset 32e alobi soki faraon mokonzi amonaki ndoto ezongi mbala ya mibale yoka nzambe ndenge azoloba na kata joseph na genèse 41 faraon amoni ndoto ezongi mbala ya mibale ah seke nzambe apesi ndoto liboso ngombe alingi azongela ngombe mazongeli ngombe na lolenge ya nzete voilà la bible donc okozala na eloko awawa na genèse 2:3 nzambe lolenge na ye azongelaka na makomami oyo nyonso azongelaka me ashanjaka lolenge yango totalisaki boye tolobaki ke soki ozwi genèse 4 oyo eza mpo na biso nyonso batei soki ozwi genèse 4 liloba oyo nzambe alobaki na verset 15e ya genèse 3 je mettrai l'inimitié entre toi le serpent et la femme omoni na verset wana eve azalaki wana serpent mpe azalaki wana adam azalaki wana motei soki oluki yango na genèse 4 eza te eza te oluki yango na genèse 5 eza te eve akufi oyo eve omonaki wana na genèse 3 aza asu te kobulungana bulungana makanisi te oloba o te bato kobanda basimba bible bayebaka verse wana ezalaka eve te bateyaka bongo te yo nde teya koloba te bato zwa nde teya bayebisi yo ke na genèse 4 ya te na genèse 5 eza te ah ifaut toluka eve wana mpe toluka serpent wana adversité wana mpo ntango totangi na verset 15e ya genèse 3 eza te ke serpent ndakoya na kibonguna te mwasi mpe te ekomami je metre nzambe nde akoya kotia kibonguna entre nyoka na mwasi nzambe ye moko alobi je metre si otanga eza na temps ya future donc elobi lwana elingi oloba ezokokisama na genèse 3 te oyebi na komi oyebi français grammaire na yo oza moto ya mayele bayebisi yo je metre okoluka ngo na verse wana te tambolako luka ngo na ngambo mosusu mpo bayebisi yo je metre linimitie entre serpent na femme otiki genèse 3 mpo eza je metre okei na genèse 4 mpo ozoluka je metre otamboli na makomi lokola omoni yango na genèse 4 te omoni yango na genèse 3 te natunaki osi motuna eske na nzambe lokuta ekoki kobima lwendela ata moko te ekomami na romain 3 verset 4 biso nyonso bato toza bakosi nga naza mokosi naza pamba soki ngolu te nabika te ngolu nde ebikisi biso mawa na nzambe nde
Romains 3, 4, et à l'issue, que Dieu c'est le vrai, nous sommes gagnés solo. Et au Pesaki, psaume 33, tu bandes à partir du verset 9e, tu te gagnes au verset 11e, qu'on a les commis lobby, que Zambé, alo baka makambo eye, ezali sami. Apesa kamitindo makambango e monani. Ndeli komito tanga kina binu. Seke makambo ya alo baki wanane bandeli. Ilfo nyonso eko kisama. Nde ifundo lukango menana makomi. Nde totala ki lolenge zamba tseka basako, masakoli na ye. Tozwa ki abakuka na chapitre deuxième. Kuna tomona ki na bakuk 2 verset premier tina troisième. Zamba zote sa bakuke esakweli etambolaka. Lisakoli etambolaka. Okoki komona moto na Biblia epa ya basakoli. Eke nzamba lobi na tina na ye, na tawana, mesa kweli wane zoloba, na tina ya Kriste. Tozwa ki na binonda kisa. Tozwa ki Ezayi 20. Tonota ki verset 1, tina verset 3. Kura tomona ki, zamba ebisi Ezayi, tambola motaka. Longola pe masapato na yo. Tambola na bari ya Israel. Bato na komona boye. Bazomona Ezayi. Ezayi ya tamboli bolo. Mezalaki mechazi ya Zambe na Ezayi 20. Zambe menazalaki kotalisa. Ezayi tenda zolo bela. Mezalaki ne Ezayi kotamboli. Ezayi okola yo okomona. Eve, mais à Eve, wanate, zamba zo tambola. Oh, de korambay. Soko soso ni Bible boyete, yeba ke obungi. Ivo soso lo, lolenge zamba pesi makoma minae. Nene zayi 20, verset 1 à 3, tomoni, ke zamba lobi, lokole zaya tamboli, kozanga bilamba, na zangi sapato, lolenge moko kosamile ma dans 3 ans, et pa echopi, na Egypte. Donc, zamba explika ki elamba ya Ezayi, oya zalaka na yango na ndapo, tango alongoli elamba, elamba na ye, elamba one zakota isan kembo, oyo yo Egypte azalaki na yango, na echopi, ke zamba kolongole lamba wana, gloire na bangone basa ki eleve. Pase chopi azako tambola toujou, na kati Egypte, na se Egypte. Pase ke basa ko ben angoli boso territoire kouche, a Bible. Donc se ke, Ezayi comme bas de l'Egypte, na se Egypte. Territoire kouche, echopi. Donc de, il faut comprendre Ezayi longoli sapato. Oh sapato te isakalisiko. Bakonzi ya mabele mingi. Barua na tango na bango. Ba mona kanetike bango nde baza kapabla kokangola. Moninga na emboka na ye mosusu. Kotia mosusu na prison. Kosala boy. Wana nyonso bata isakanetike baana sapato. Mais quand la taille ne s'est pas essayé à retirer dans sa patte, cela veut dire pouvoir à Zahir Kosale. Zamba l'a pas dit à Roukoué ça. Kola Zasolo. Nena Zouaki aussi acte deuxième. Tant Totanga qui acte deuxième, Tomona qui l'olenge, Pierre. A Zouaki ma komami en Zambé ou en Azoye bisaba yuda. Alobeli bango.
bande konangai. Tata na biso Dawidi alobaki ka kokufaka te. Alobaka ke nzamba kotika te azala korompi. Korruption wana ilinga koloba kokufa, kopola. Nakati na lilita. David alobaki ye kosale makate pona ye. Wana natanga ki verset 20 ya acte 2. Na kende ki ti na verset 33 ya acte 2. Na zo kende bo po na si natanga yon balebele. Nde, tango apesi makomi wana, oweza apso, ayebisi bande kona eba frère, na verset 29 ya acte 2. Homme frère, qu'il me soit permis de vous dire librement au sujet du patriarche David, qu'il est mort, qu'il a été enseveli et que son sépulcre existe encore aujourd'hui parmi nous. Comme il était prophète et qu'il savait que Dieu lui avait promis avec serment de faire asseoir un de ses descendants sur son trône. C'est la résurrection du Christ qu'il a prévu et annoncé en disant qu'il ne serait pas abandonné dans les séjours de mort et que sa chair ne verrait pas la corruption. Voilà le langue batangé la Bible. Aye bisi bande kona lubi bande kona ngai. Papa na biso David kunda na ye esika ba kunda ki ezawa na vile. Ya alobaki kwa kokufa kate. Oyebi tangu David asaboye banze mbono. Si batu wazayi koyoka. Batu bako oyebi sabana na ye balobi. Antuka bina koza bana esengo. Bana bagotu na pe bango nini. Oh, papa na bino tuto yoka ya uto yemba. Ke ya ukufate. Vrema bino boko zalaka orfelente. Or, la réalité, c'est là qu'il y a un ombre. Parce qu'elle est là aussi, dans la vérité de David. Oh, il y a des qui sont orphelins. Alors, je ne vous laisserai point orphelin. Oh, Jésus. Au moins, il y a un temps dans la Bible. Et ça, c'est au fin du roi, non? Au fin du roi, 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 au fin du L'idée à Jardin de Nesukelina 2, chapitre 2 à Genèse, dans chapitre 3. On est allé cause à la limité. Nzamba répétaka de plusieurs manières. Nde yango na koma ki na likamba ko expliquer maintenant d'abord Eden, Jardin d'Eden. Natali segi bino ya yambo. Que Zambe a pesa ki mabele d'abord, promesse à mon aîné. Ya monde nyon son mabele na maboko a batomi bale. D'abord a pesa ki Adama, na Genèse, autant ki Genèse 1, Genèse 2, et puis a ye ko pesa ngo Abraham. Wana nazolo banangambo na ye ya héritage comme héritier. Apesaka Adama. Apesipe Abraham. Likomami ya kopesa Abraham nena pesa kibino Romains 4. Verset 13. Je lis au nom de Jésus Christ. En effet, ce n'est pas par la foi, par la loi plutôt, que l'héritage du monde a été promis à Abraham ou à sa postérité. C'est par la justice de la foi. L'olenge Zambé a salaki epaya Adama, a yaki aussi a pesi epaya Abraham. Oh Jésus. Yango natali saki yo l'olenge Zambé a zonge la kamakambo. Na lobaki kenzambe tanga sali jardin d'Adam, asala moto libanda jardin d'Adam. Mazui moto akoti amemiye akoti na kata jardin d'Adam. Zamba ye kozonge nango. Alokoti Adam na Mesopotami. Azui ye, ndenge totanga na Josué 24. Na verset 1 na 3e. Tangu Josué azo si sa mosala na ye. Azo tali so ba Israeli nyonso ke
Tata na Abraham azalaki mosambeli bikeko. Bango nyoso bazalaki mosambeli bikeko. Bazalaka na kati ya ba nation. Nde na talisa kiyo likomi oye talisa ka ba nation kon poussière. Na kosonge na mosulelo. Na ebisa kibino ke toza mikolo nyoso na radio. Na gemenawa. Na nzela ya telephone. Lelo ezamo kolo ya le 16 juin 2020. Soki to siri si na rally 17h ti 18h toza na RDI. Toza na radio development. Donc soki to sisi kakao to bani na radio development. Soki ba rendez-vous musu esele makite eza indépendamment ya volonté na ngai. Kolo apambo la moko na moko. Amen. Donc, ce que tout le monde a boye que Zambé a répété Mabele a edene na ba forme ya Mabele a pesa ki Adam, a Abraham. Alors, baki Abraham quitte ton pays, ta patrie, va dans le pays que je te montrerai. Lo lenge mouka salaka Adam a memie ti a yoko tena edene. Na jardin de l'olenge moka zuzo Abraham azo memayeti ya yoko tena kana wana natange la kibino jorto petat verset premier ti na verset troisième j'ai l'honneur de Jésus Christ. Amen. Josué assembla toutes les tribus d'Israël à Sichem. On a Josué 24. Comment on a verset 1er? Tu as verset 3er. Et il convoqua les anciens d'Israël, ses chefs, ses juges et ses officiers. Et ils se présentèrent devant Dieu. Josué dit à tout le peuple, ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. Vos pères, Terah, père d'Abraham et père de Nahor, habitaient anciennement de l'autre côté du fleuve et ils servaient d'autres dieux. Donc, ça là, vous savez, vous savez, qu'on a battu Abraham. Verset 3. J'ai pris votre père Abraham de l'autre côté du fleuve et je lui fis parcourir tout le pays de Canaan. Je l'ai multiplié, j'ai multiplié sa postérité et je lui ai donné Isaac. Oh Jésus. Awande natali saki ke zambe azalaki mena ko banda ko kende kote kote misali kambona ya inimitié aussi. Donc, attends ici d'abord que Bazaraki bisambe libikeko. Mais allongoli Abraham. Or, ma bota nyonso na mabele, bile benda rabango, nani penin, wana tozoki Esaïe 40, na verset 15e. Esaïe chapitre 40, verset 15e. J'ai le nom de Jésus-Christ. Amen. Voici, Esaïe 40, verset 15. Les nations sont comme une goutte d'un seau. Elles sont comme de la poussière sur une balance. Voici, les îles sont comme une fine poussière qui s'envole. Voilà. Donc, ma nation n'est pas tout. Maintenant, ma personne qui serpent. Bilei poussière. Ndene bandeli. Natali sa kipino ke kolia. Etali sa kape kolonga. Yangolo kola tomoni ba nation. Zambazo kokanisa bangona poussière. Ndene pesa ki yo Esaïe 14 verset 12e. Parce que na verset 14e ya Genèse 3. Zamba ebisa ki serpent kolia poussière.
Azalaki kolobela serpent ancien, oye azalaki nakati ya serpent physique. Kokino te mate ya mabe wana te balobaka o serpent azalaki moto na jardin d'Eden. Azalaki de 2,50 m. Lité wana c'est la sorcellerie. Zamba est bien monté, ça sorcellerie lité à Néma. Et ça vraiment, serpent, il s'agit serpent d'abord, mais serpent ancien, il s'agit précipité, aïe qu'on s'incarne dans un serpent physique. Bon, Zamba a répété qu'à toujours, il s'agit de plusieurs manières. C'est ça le langage Zamba. Il y a qu'on ça là. Il y a un mot comme on en est tiens. Na Ezaï 14, parce que le Belandé, roi à Babylone, prophétie sur roi à Babylone, Nebuchadnezzar. Mais Nebuchadnezzar, oye, Bazalagi Koloba, a cause à la nasse, mais ni n'y a quoi à côté la carte, verset 12e maintenant. Ezaï 14. Te voilà, tombé du ciel, astre brillant, fils de l'aurore, tu es abattu à terre, toi, le vainqueur des nations. Touti comment on Ezaï 40 nations. Ngana zakane wana tanga kamingi nazongelaka. Ezaï 40 verset 15 touti tanga nations anini. Voici les nations sont comme une goutte d'un seau. Verset 15. Elles sont comme de la poussière sur une balance. Voici les îles sont comme une fine poussière qui s'envole. Maintenant aux monna ba nations comme poussière. Mais Zambé bimisa Abraham na kata ba nation. A retiré Abraham. Donc, Azuré était les poussières, moko a retiré Ango. A tié Ango Mali. Oh Jésus. Et commis comme l'argile. Que Dieu bénisse. Yango ko remarqué. Balaam a pesé définition à Israël. Dans le nombre 21. Dans ce temps, on a commencé à Jésus-Christ. Amen. Nombre chapitre 23e. À partir du verset 7e, il y a 9e. Alors, Biboé. Dans le verset 9e. Je les vois du sommet des rochers. Je les contemple du haut des collines. C'est un peuple qui a sa demeure à part. Et qui ne fait point partie des nations. Voilà. Que Dieu bénisse cette lecture. Amen. Donc, Israël a zan angambo pouani. Yé zamba pesi parole. Ma belle yo zamba pesi ki Abraham. Et Isaka. Eden. Jardin d'Eden. Yangon a pesi ki omakoum. Joël chapitre 3. Chapitre 2, verset 3e. Natangela ki ango Joël, chapitre 2e, verset 3e. Natangela ki yope li sousou. Jérémie 3, verset 16e. Mais ça n'a pas verset belé. Mais n'a pas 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 Joël 2, verset 3e. J'ai le nom de Jésus-Christ. Devant lui est un feu dévorant, et derrière lui une flamme brûlante. Le pays était auparavant comme un jardin d'Eden. Voilà. Et depuis c'est un désert affreux. Rien ne lui échappe. Totanga qui aussi Jérémie, chapitre 3e, verset 19e. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Lorsque vous, verset 19e, je disais, comment te mettrai-je parmi mes enfants et te donnerai-je un pays de délices, un héritage, les plus belles ornements des nations. Je disais, tu m'appelleras mon père et tu ne te détourneras pas de moi. Aux hommes, délices égale à Eden. Voilà. Donc, pays de délices, il va voir le bango, jardin d'Eden. Voilà. Ce qui m'a belé, on s'en va penser qu'Abraham a béni un jardin d'Eden. Boye, bi, ma fan, il y a jardin d'Eden.
Eva fanda na jardin de Eden. Afanda ki kuna nakati. Adam fanda ki nakati. Kola pambo la bino makasi. Amen. Yango moni na zula ki bino. Boyoka ni na zambe. Na mokanda. Ya psalm 89. Zamba lo baki soki libota na eto site. Ako zwa verja ako beta libota wana. Verset nazwaka, Esa psalm 89, verset 31. Na pesa kiyango. Na banagi na 31, ti même na 33. Je lis au nom de Jésus-Christ. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon ses ordonnances, s'ils violent mes préceptes, et dans la psaume 89, maintenant dans le verset 2e, et n'observent pas mes cantiques, je punirai de la verge leurs transgressions et des coups leurs iniquités. Donc, Zamba Zaraki, a kobeta libota soki tosite na verge, na chicote na e, na fimbo na e. Wana fimbo wana po itiza opo abeta nan. Abeta ev, ye zambe. Ndete ya ikota la fimbo ango. Tozwaki Esaïe 10 verset 5. La verge de l'éternel. Esaïe 10 verset 5e. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus Christ. Esaïe 10e au verset 5e. Tant aux yeux Esaïe 10 verset 5. Malheur à la Syrie. Verge de ma colère. La verge dans sa main. C'est l'instrument de ma fureur. Je l'ai lâché contre une nation impie. Je l'ai fait marcher contre les peuples de mon courroux pour qu'ils se livrent au pillage et fassent du butin, pour qu'ils les foulent aux pieds comme la boue des riz. Zambenda livraki, Ève appelée Israël. Voilà. Atindi, verge appelée la Syrie. Ok, kolo apambo la bino mingi. Nazo pesa deja numéro nanga pe lisusu. 081-168-11-59. 081-168-11-59. Soki to siri si awa na Radio Liberté. Mbala moko nangolu na zambe tozo bana na Radio Développement. 17h-18h 18h par la grâce de Dieu. Oye zalaki émission le temps de l'éclaircissement. Ngayo abino nde nazali kopesa yango. Frère Kiala Kimbeni. Kimia yankole zalana moko na moko. Zambe abate la yo apambo la bino. Ombo kabino. Ngolula zambe zalana bino. Pole na zambe yengi sanzela moko na moko. Banga zambe. Tangwa mosika na lisumu. Tambola na bobangi zambe. Salela zambe zana lipambo li moneni. Tika lisumu nyonsu. Kangamande na bozambe. Kimia yankolo ezala na moko na moko.